personnes, to 4 personnes, ce qui te le qui est belé, to kokoma, 6 personnes, on a bengi ça. En tant que fils, il y a Karine Mokondi, si nourrit à la baronne. En tant que fils aîné à Karine Mokondi, le grand frère d'Arietta, nga moko na yebi ke mama na ngai azo bala na na boss Jimmy Bela ou le sa majesté yango na zo senga bato belé te poto boy entrepreneur na libala oyo to boy entrepreneur na yaki bakote senga ite ona lungwa ki Paris na lungwa Canada c'est le moment ya kolanda émission oyoyo na yebi sabino nenge nene libala ya Karine Mokondi kozala Karine Mokondi bala na ma fils bazo vivre mais ma fils a juste succès na sima Karine Mokondi komi kolela ngo basi mususu. Si vous faites ça, c'est 50 dollars, il y en a un tout ça, vous faites 2000 dollars par argent de poche. Mais vous avez une opportunité de vous faire un peu de temps. Vous avez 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 peut-être aux chances y a les candidats ou les sa majesté boss Jimmy Bela ou les karaté. Peut-être aux chances y a aux fans d'à côté boss à fans d'à côté. Pourquoi te boy batu na libala wana? Pourquoi te boy batu na libala na baya e belé belé pour n'en croire au semé bar des ordres ya pamba. Papa, baba la ka moi si, mais ba somba ka moi si te. Moutana mbongo ya ko somba moutouaza te. Moutou oya zana ba milliard ya kosomba moutou azate prévané que pièce de rechange ya moutou ezala raté. Libala ya Karine Mokondi, na le sa majesté boss Jimmy Belao, et kozala net libala ya ma fisité. Pour ya ko benga batou ba ya batonda déjà tout si to sala ki ona ma fils. To sala ki ango déjà na ma fils libala, ou ya ko benga sa batou ba invité ba ya batonda. Il y a un autre loba qui tourne, il faut changer forme à Libala parce que moi, na moi, soit un pivot, moi, na moi, soit balé le sa majesté, boss Jimmy Belao. Il y a un autre loba qui, il faut tout ça, là, on a une norme internationale, et ça la pena, n'engue l'ongobani. Et l'ongobani, il faut ça, là, n'engue ni. A comprenant qui est loko, on a que ma fils a commis ko triché. N'a zo la bino kaka, moi, loko mouke ya Karine Mokondi, sinorita la baronne. Ndenge nini o bakabwa na kina mafisi ndeko na ngai bocha lito iboyoka. To sabone biso tuwa Somokondi officiel. Bokoza ba informasyon na yosu ya rapisa na yosu ya mingaka. Karine Mokondi la baron na yeni susu. Toko bunda na nzoto te. Big up fire boom boom fire. Karine Mokondi c'est juste un big up. Les abonnés de chez Mokondi officiel, c'est votre humble serviteur, béret rouge de la presse congolaise. Autrement dit, ma réponse est super tantine qui est Karine Mokondi, signorita la baronne. Je vous avais promis que tout va se passer à la signorita avec Karine Mokondi. Voilà béret rouge yo. Moi nana bina mesana ko sepelisa bina na bemso qualité ya propre. Ba chino bo kota bo kota bo kota. Hein maman Jackie Vegas, bo benga na boya bo sanga na biso tout. To solo la na nubalobi. Karine Mokondi nde histoire. Karine Mokondi signorita Bali. Karine Mokondi azo bala, ako bala nani. Et voilà. Béret rouge yo avant na banana nenge na ebisa kabino ke. Il faut nous na remercier bato ba sala rangai ke béret rouge nazala. Béret rouge du Congo, béret rouge de signorita super tantine, hein. Moi si ya batou, hein. Il y a les sa majesté boss Jimmy Belao. Les sa majesté boss Jimmy Belao. C'est plus un secret, c'est toi, hein, boss Jimmy Belao. On a banana na repesa mbote na bayangai, bato ba linga rangai, bato ba soutenir rangai. Bokotuna me awa toza wapi. Awa toza bel et bien na cité au béret rouge à Vivaka. Cité maman Mobutu. Hein? Cité maman Mobutu eza ba cité oyoyo. Ceux qui to bandi otanga ba cité za net ba limete net ba gombe. Ba cité ya grave pe ba cité oyo bana baza très bien éduqué.
Ah, tu as une cité, maman, Moutou, précisément, wapi na G8. Na likolo. Na ba vidéo, zoya, prochain tour, na relaxe. Bino cadre, oyo, za cadre, moko, esika, oyo. Batou ya valeur, bayaka, batou ya qualité. Quantité, te me qualité. Tu as la posa, batou, kouti ya minene te. Mais tu as la posa, batou ya qualité. Na G8, awawa. Terrasse hôtel, esiko, roya, ro, melabière, malili, ro, fanda, calme. Lié mon corps ici qu'on se repose na calme pour na au réfléchir na ba norme n'engezala. En tout cas pour na corriger merci ah on a repris ça non merci na bateau yo bas simbi G8 hein balobi 081 hein 081 on a directement la moni maître oazo simba makambuya G8 awawa maître Claude 081 Maître Claude Awawa, il y a un G8, il y a un béret rouge, un pivot. Béret rouge, il y a G8, il y a une idéologie, il y a un compte à Karine Mokonzi. Il y a une idéologie, il y a un compte à faire rigolo à Jésus de Nyans. Awa, il y a un en tout cas, pour la bande, on a repris sa mbote. L'honorable Chico, face à Djema, tête de série numéro 1. Baxela, il y a moi, il y a prêtre, moi, il y a boss. Maître Chico, face, pourquoi pas, je dirais un grand merci. Hein? Naïe Moko, le millionnaire en dollars, Papi Labila, hein? Motema Jenny Labila depuis les États-Unis d'Amérique. Papi Labila, Motema, il y a Jenny Labila. Béret Rouge, pourquoi pas n'appeler ça? Merci na James, hein? Le designer James Béret Rouge. Clin d'œil spécial, n'a pas n'appeler ça na Papa King, le biteur de la prolongation, hein? Coup de tête magique, Papa King. Le biteur de la prolongation, Béret Rouge, Soda Nabino Makasi. Naye na nuto solo la lelo mwa mouke. Batu bazo tuna, Karina Zobala, Karina Bale li susu. Azobala pour la deuxième fois. Oui, eza permis na mwa si a bala pour la deuxième fois. So ki mou bali wana se komporta ki ma de. Eza permis na mwa si nyon so a changer mou bali pa changer na mwa si. So ki a moni ke conduite ya mwa si wane zo kende bien te fwa sa la nini a changer. Ya mwa ba chinois bokota, bokota, bokota. Bon s'abonner massivement à chez Mokonzi officiel ici au Béret Rouge. Moi, na Karine Mokonzi, fan de sa kendo sa na idéologie awawa chez Mokonzi officiel. Bokota, hein? Ba maman autorité, ba maman autorité, ba maman autorité la choupette officielle. Li boma na Karine, maman Jackie Vegas, hein? Et pourquoi pas na son Félix Richard, la coin prêtre parmi les prêtres aux États-Unis. Papa Bola Mwebele. Bola Mweleke Bele, Bola Mwebele et Bele au Saïlangaï. Le qui n'a moins dans nos bérets rouges, n'a retiré la jamais qu'au beau Sanango. Son Félix Richard, la coin prêtre parmi les prêtres aux États-Unis. Et pourquoi pas, na docteur Roger Kébi, monte ma madame Touane Kébi. Ah! Na ebi si bino ke bérets rouges, aïe qu'on confirme li balè Karine Mokonzi avec le Sa Majesté Boss Jimmy Belao. Oui! Moi, je vais confirmer les balles à ya maman, na papa, de Sa Majesté, Boss Jimmy Belao, Karine Mokonzi Balobi. Pourquoi zo balles à l'issus? Lelo na solana bino. Pourquoi Karine a zo balles? Pourquoi to boi batou na li balles à ana? Lelo bozo y bango avec béret rouge de la presse congolaise. On a essayé bino que nan lata manette te, nan lata gilet par balle. Te pour lelo na zo expliquer bino, faisabilité à li balles à ana, nenge nini koleka. Toi, Aliboso, maman Balaki, il y avait plein de Chinois. Il y avait plein de Chinois à l'intérieur, na Fetiwana. Tout le monde a dit que les Chinois, les Chinoises, ils ont dit qu'il y a comme les Aïkis à Gogo. Mais selon l'information, tu as dit trois personnes, to quatre personnes. Ceux qui te l'équipe, belé, to kokoma, six personnes, on a en tant que fils, il y a Karine Mokonzi, si nourrit à la baronne. En tant que fils aîné, il y a Karine Mokonzi, le grand frère d'Arietta. On a beaucoup d'amis que maman n'a pas eu à Zobala, nana, boss Jimmy Bela ou les Sa Majesté. Il y a un an, c'est un bateau belé, tu peux te boire un truc mal à l'ibala, oyo. To boyan to mona yaki bakote singa ite ona lungwa ki Paris na lungwa Canada c'est le moment ya kolanda émission oyoyo na yebisa bino nengene ni libala ya Karine Mokonzi kozala
Pourquoi to boyi batu na libala wana? Pourquoi to boyi batu na libala na baya e belé belé pour nakoya ko semer ba désordre ya pamba. Yango na zubi sabino ke tozo bala kaka na 5 personnes 5 invités, invité à liboso. Oyo biso moko to bengisi ngana mère na ngai. Ya liboso za Francis mi a témoin jeune dit qu'au Canada. Francis mi a témo un jeune dit qu'au Canada. Lié à Kozala, on n'a rien que pour nous filmer pour Libala ou Kozala direct na YouTube. Toi, on a posé à Boyate. Bah, chinois, on a bah, chinoise, bisika Bozali, Karine Mokonzi, sinorita la baronne, la patronne, Alinga, Rabino Mingi, mais. Toi, on a posé à Batou, bah, chinois, bah, c'est déplacé, te bah, y'a. Bo fanda na ba palais, bo landa, direct, y'a Libala ou Kozala en direct, chez Mokonzi officiel, avec Francis Mi à Tembo. Ah, on a Kinshasa. Durée qu'elle a avec béret rouge de la presse congolaise, autrement dit, ma réponse à Super Tantine qui est Karine Mokonzi. Tete numéro 001, Ngayo, premier invité Nabiso Yoana, Francis Mia, témoin un jeune dit au Canada. Deuxième invité Nabiso Eza, Nafriza, hein? Nafriza, la fleur rose, hein? Nafriza en tout cas, Yoko Zalawana po. Olande la makambu ya ba enveloppe oyo ko ya na musika na Friza il faut ozala wana pona yo oza invité deuxième invité na biso ezana Friza la fleur rose mwana mwasi ya pete lokola malemba troisième invité na biso ezana nani troisième invité na biso eza mama oya boti Karine Mokonzi la baronne la patronne. Mama oya boti Karine Mokonzi la baronne la patronne yemoko la grande dame mère yemoko akozala meme na ngai akozala wana troisième personne quatrième personne eza yemoko le sa majesté boss Jimmy Bella omuninga igentinga mvwandu le dollar rouge ah oui yemoko le sa majesté boss Jimmy Bella o Mouninga ya igenzinga mvwandu le dollar rouge. Quatrième personne. Cinquième personne, eza yemoko sinorita la baronne, la patronne. Moi la moisi ya pembe. Sans tache. Oa zanga li kwanza, zanga ratir. Karine Mokonzi nzamba bate lo apeso y bele o bisiko y zangi. Aba ki sapo yonde moutozo sala ki biso ba bere rouge to lia. E longo na ba zozo. Ba zozo ba na ko putain. Bazozo bazan la cop te bazozo so bazali na cop mbele peut-être ba lobela mboka o parce que payer zo kende bien te makambo zo kende bien te dollars eza ko mata nzala ba bazo souffrir mais bazozo na miniature eza kaka Karine Mokonzi parce que ba dit que so ki ba tie le sa majesté boss Jimmy Bella on a miniature ba ko sala dame jeune ah oui ba ko sala dame jeune yango bazo luka ba tiaka na ba miniature Karine Mokonzi a lobi libala o e ko leka avec 5 invités. Sixième, Zanani. Eza Yemoko, bébé star. La petite Henrietta. La petite Henrietta, Yemoko, aza sixième personne. Oya Rosalana, Katia Libala wana. Oya za, on dirait, fille d'honneur, ya maman na ye. Pongaï, grand frère, nan zate, na zanakin. Loba, peut-être, boss Jimmy Bella, loba ki, ah. Moi, je suis un peu plus jeune que ça. Béret rouge de Karine Mokonzi. Autrement dit, ma réponse est super tantine. Dis, joie billet. L'ongo qui tient ça. Matami qui lui pond la confirmation à Libala. Ah oui. Béret rouge à Robo Yate. A Roya pour Libala. Ya maman, na yena papa, na yena boss Jimmy Belao. Et ça, la manaba. Norme, n'enge zalaka. Bon, retour dans la main. Pourquoi autant n'y a pas de batouana, ba chinois, ba yate. Ba maman, autorité, ba yate. Ba maman, boîte blanche, ba yate. En tout cas, ba maman, Karine Mokonzi, tine nga na yé sa binonine. Bolingo ya pesa kabino, respect ou ya pesa kabino na fidélité. Asengi bino tout jour, wana moutou na mouta zalana ndaku, azalana bouté na whisky ya champagne ya nini, afanda, azala kakande éveillé na chez Mokonzi officiel po er toko banda. Na er toko souki sa. Il faut bo zala souple, pour na bo tala yango e ko zala direct,
na chez mon compte officiel to boyi bo dépenser ba mbongo na bino on a outé ki Paris on a outé ki Londres on a outé ki Canada on a outé ki boyi na boyi na futi bien na eka kapona libala Karine en tout cas merci merci na ba chinois na ba chinoise oyo nyonso ba portaka main forte na bangwe pa Karine Mokonzi merci na ba chinois na ba chinoise oyo nyonso ba assistaka Karine Mokonzi que ça soit na niveau financement que ça soit na niveau moralement hein matériellement. Donc merci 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 Sinori Talobi na El Sabino merci merci na onion sobosa la rapport na ye azane loko ko ya ko pesa bino te na retour azane loko ko kabela bino te yango asengi na bino jour ya libala wana bo fana na ba parler bo baye bo damer bo sala ba vidéo bo like bo partager parce que libala wana kozala kaka na chez Mokonzi officiel. Na chez Mokonzi officiel de Tokota la, nenye nini oyoyo le sa majesté boss Jimmy Belao, ako beta pièce. Ako tele mana pièce nini, ako lata nini, Karine ako lata nini. Je vous avais promis que libala ya Karine Mokonzi, na le sa majesté boss Jimmy Belao, eko zala net libala ya mafisite. Pour yako benga batu, ba ya baton na déjà tout si to sala ki on a ma fils. Tout ça là qui a déjà dans ma fils libala o ya ko bengisa batu ba invité ba ya batonda ya moto lo ba ki tour il faut changer forme libala parce que moi na moi sois en pivot moi na moi sois balé les sa majesté boss Jimmy Belao ya moto lo ba ki il faut ça là on a ba norme internationale ezala pena ndenge longo bani et longo bani faut ezala na ndenge nini to ko sala ngo lisusu te ki o te ndenge za boye bo uta Londres bo ya te boza la kaka kuna mutu na kwa na ye, mais libala ezo le kandurek. Lelope, na zui ba remarque batu batu na kinga ya, mais Karine Mokonzi a robala kombe de fois. Neko nanga moko Christian, obenga kinga ye depuis Londres. Ah Christian, réponse no yango, oza la zozo, oza la chinois, nga la zo repondre po eza moussala nanga ye. Yoka question no tunaki. Karine Mokonzi a kobala combien de fois c'est à balanaka na ma fils. Et pourquoi Karine Mokonzi a koki otika ma fils pour na ake n'est pas ya boss Jimmy Belao, c'est que Karine a landi mbongo. Ndeko na ngai na ko répondre yo normalement na ndenge ya calme fongola matoyo yoka. Karine Mokonzi a balanaki na ma fils. Karine Mokonzi a pesi ma fils ba respect na bonheur ndenge zalaka na ndendaka mke na répondre parce que tant yo tuni nga na répondre ki na téléphone mais na moni ko comprendre ki te fina répondre na émission pour za cop na ngai. Karine Mokonzi tant wa balana ki na ma fils. Karine Mokonzi a arrêté ki makambu tout boyebi mwasi na biso ba bantu soki mwasi a balani na mbali a Rolanda. Fonctionnement ya mobali o azo pesa ye soki mobali alobi kende boye ya rosala boye zalabo ya rosala boye tika makambu ya boye ya rotika mais oyo mami ya kuki otika teza kaka vina biso internet parce que abotama awa wa na internet aliaka na internet amelaka na internet soki ma fils a sengaka na signorita ki tika ba video internet ya ko démarrer batu oui Karine tika Karine komaka mwasi ya libala ba balaka avec alliance na musapi. Oya zalaki na bonheur nyoso ma fils a pesa ki ye. Karine arreta ki na makambu tout. Na sirbino mo bomona ki conduite ya mami ndenge changa ki vis-à-vis ya batu o babande ki o démarrer na internet charge na bango nyoso ngam na zo ngo beret rouge. Ngam na sima charge na bango nyoso Karine a finga ka li susute a démarrer ka li susute a komaka o sala bemission na ye normal ndenge zalaka. Mais na scène ngon ne konanga vidéo mon auto sale le kaki na te soko za abonné chez Mokonzi to za abonné te wan etalio na saki bino ke mutu oya bandaka mabe na ndaku ya libala ezaki signorita te Karine amelaka noite amelaka chimboki te amelaka pelete ataka kwiti moko te kwiti ya Karine Mokonzi ya makase za la type na o bazo vivre na ye. Et ça la type na ye o bazo vivre ne pour Karine langwa ka bolingo loko la chichampa tout bolingo mati Karine langwa love ya ma fils tang bazaki na ma fils mais na se na ngo ma fils azo kenda ka ko tricher ko landa basi mususu parce que Karine a pesa ke pivot ndeko na nga réponse na yo ya mwana
Karine abanda ki mabete. Lelo pe pona Karine. Ati kama fils. Akoma lelo na sa majesté boss Jimmy Belao. C'est parce que a comprena ki elo ko wana ke ma fils akomi ko triché. Nazo la bino kaka mwen loko mouke ya Karine Mokonzi sinorita la baronne. Ndenge nini o bakabwa na kina ma fils nde ko langa ibo tali to ibo yoka. Ndeko langai ko kabona Karine Mokonzi na ma fils ezaki suite ya Karine te suite ya ba bêtise ya Karine Mokonzi te ezaki suite ya famille ya Karine Mokonzi te ezaki suite ya ba chinois te ezalaki suite ya moko ya ba membre ya famille ya Karine Mokonzi te ezalaki kaka makambo uti na ye moko ma fils. Kozwa mwana batu so lini mwana batu zo vivre na ye, o bali ye, o lati alliance, se pa du ki a komi esklave na yo. Po ezana ba tip mousso sa bali kaka mwansi de fet ka ebi ka sali ba depanse, na bala ki yo na ba sala chair, na bala ki yo na mbongo, na sala ki boy, o komi si mwoto ndiro esklave. Papa, ba bala ka mwansi, me ba somba ka mwansi te. Mwoto ana mbongo ya ko somba mwoto azate. Mutu oyo azana ba milliards ya kosomba mutu azate prévané que pièce de rechange ya mutu ezalaka te. Quel que soit bino bozalaka na poto ngazaka na Canada, ngazaka na Norvège, ngazaka na Italie, boko yebisanga te ke ezana boutique moko obateka ka pièce de rechange ya nzota mutu ezate. Soki obali mwasi obali ye pona etinda mabongo ke excusez. Etinda make il faut bala mwasi azala pembeni no pona sungayo enoke osomba mutu mutasomba ka mutu azate hein? Ma fils abala ki Karine somba ki ete ma fils azana mbongo ya kosomba Karine Mokonzi sinorita la baronne te ma fils azana mbongo nde ya kobala Karine koma mwasi na ye yango nazo sinale na bino bande ko mibali ko bala mwana ya batu c'est pas dit ko sombi ya komi ya yo. Nyoso ekomi kaka oui oui. Salaboy, moi si fandima. Zong saboy, moi si fandima. Non. Mbonga ngo pesa ki combien pour somba mutu. Valera mutu za combien. Biso toza ba africain, il faut to respecter nature na biso, il faut to respecter bokoko na biso. Ma fils na ki impolitesse na ye akoki jamais ko zwa téléphone. Abenga directement maman bokilo o azali bokilo ne propre maman abotelier moi soit pesa ke bilenge ma fils akoki jamais ko zwa téléphone abenga maman ya Karine sa adresse na maman ya Karine ya kolobela e ba insalité ba makamo ko ezanga tina e ko matena niveau ya kobimisa ye moko moi cinéma ya miso ezana sensité ma fils zaba muntu zaba valeur kanange zaba ve tout la dikulu tala kanange tala ve bota benda nge kutu kutu. Zaba mutu zaba valeur tango bali mwana ya batu c'est pas dit ko sombie te tango bozo vivre na couple na kati ya ndako balaki mwasi oko web c'est peli kambo moko aboyi c'est tout à fait normal as esclave na ote aza robot na ote web c'est que gumba magumba mi tenga matenga mi nyoso aza na obligation ya koyambaka yango te to ya ko accepter yango tete non non. Karine Mokonzi abali na ma fils bazo vivre mais ma fils a juste succès na sima Karine Mokonzi komi ko lela ngo basi mususu a komi ko selela ngo succès na basi mususu et azo se permettre ya ko zwa téléphone ya ko benga mama bokilo na epona lobela e makambo eza na sensité ma fils na ndenge ya logique avant banda ko s'adresser na mama Karine biso toza ba africain il faut benga nanu mwasi na yo oyebisa mwasi na yo mwasi nonde muta ko zwa sikoyo moyen ya ko yebisa ba parents na ye mama na ye ke mama ya omoni ko totala boetala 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 bo mais ma fils a lungwa mbala moko ya ko démarrer mama ya Karine mama oyo ya pe a pesa yo mwasi oyo yo azo peso sentiment esengo na valeur na ndako libala ma fils il faut to zonga ka
Pote ko sarabino te otenga la koma nanga parisien. Oza parisien te. Moutolo no bakunda wa peut-être pe na ki na maloué ka soit moutolo no bakunda na na kitambo soit na na, na mama yembo mais bino bomi comme sauté. Moi je vis en Europe hein. Moi je vis en Europe na koma na maturité ya ya européen. Non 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 ma fils. Tozongaka na ki biso na nenga réalité ki Kinshasa. Wana na zo de ndakaka. Tozozo akaka Oyo tuna kinga do tuninga yote siko Karine aboya ki ma fils Karine mon condition rite la baronne aboya ma fils ite ma fils nda zo ka sentiment ya basi mususu ya ngwe tinda ki aboya Karine mon kondi Karine pas sali nini a se retirer to le cas Bino batu bozaki na posa boye ba pourquoi Karine mokondi na ma fils bazalara disous te bazalara disous te ongate mutuna loba oyé moko la grande dame signorita Karine mokondi nzamba ba mama mutazo loba yé pa boya ma fils ité ma fils muta boya yé ba kabwa n'un point très mais lelo yonkene nezo uta wapi na ba miniature komi Karine na bosi jimi belao Karine na bosi jimi belao Karine a zétoilité, Karine a zaboué. Ma fille sa finga Karine a zétoilité. Tozo landa, nga la zo denda raka mouke mouke. Mouke mouke ka. Maman biso, loko la yaza an étoile, a kende l'étoile na ye. Maman ebise, oui papa. Sa fe batan ebile se bo soigne obe nga kangaka kobo yi Karine. Nga mne ebisa kobo vanda nzamba osunga. Mais, nyo na Karine yu mto sali mabili ki papa e, li bale ya vya mtu. Karine Mokondi sur les étoiles comme le barrezé aux étoiles bala bala pena mona yo et l'autre pe sarabi so assurance au moins na que soit na boy petit a okene côté mususu ba rejoie était parce que zo dépenser moi 100 francs na yo nzele oyo zo dépenser les 100 francs peut-être oyo zo dépenser 100 dollars 50 dollars aux qui chance ya kokutane na couloir au lever accepter andimi afandi pe azo consommer ba mbongo na mike ba 20 dollars ba 30 dollars parce que bolingweza na kati ya mutema ya mwa fandi nayo mozo bosa na ke peut-être ezana mutu moko boya lekio na mbongo me azo opportunité okuta na mwana mwasi na tena banzila oya lekaka mwana mwasi na lekarate mais biso tellement to zara lo lendo so bi deja ki na sina sala ki dépense ngam na sombela e pantalon ngam na sombela e chemise ngam na sombela e body. Surtout si on somba pantalon ya griffe chombo, ozomo nde mutu msusa osombele téléphone te. Ok, so osombela ke Samsung ezana ba mutu ba kosombela iPhone. So ko pesa ke 50 dollars yana mutu msusa ko pesa 2000 dollars par argent de poche. Mazua kaka opportunité te ya kokuta na mwana mwasi wana. Na banda ko esika boza boloba men. Boloba men ba ser na ngai o boza déjà boza divorcé o mibali ba boya o pe basi ba boya ko kanisa te ke Nenge yo zana nenge mobali wana boya yo. Vino esuki wana rozo esusu mobali mususu te. Te! Nene azo kosa yo. Peut-être ozo a chance ya ko leka nzela o le sa majeste bosi jimi be la wa leka kate. Peut-être ozo a chance ya ko fanda kote bosa fanda kate. Peut-être ozo a chance pe ya ko kabwana na mobali no te po ozo a disusu opportunité ya mobali mususu approche yo. Ma fisa loba ki Karine a kende. Comment ça rend étoile qui est totale étoile en bah démontrer étoile ici quoi que yo soko bando pesa ba 100 dollars au sel là qui en le lendo ngam na simba ko ngam na pesa ka 100 ngam na pesa ka 200 ngam na sombe lo chomba cher ngam na somba biloka palin mais sache le bien que il y a une personne au hasard na kuzu
oya geta ka mwa sino na jumela zela kaka separation yona e ta ya kota afandi sa pena siko makambo ma fils oyeba ki valeur a sinorita te yango loba ke comme yo za la étoile ke no sa ele étoile na sa rabino ke seconde ya vie ya mutu mutaye bango azate kaka nzambe emo mutaye bi oko negliger mutu lelo moni rien mais nzambe o apese souffle de vie azo prêter toujours souffle azala toujours na sa moyo nzamba yebi nini ya kosala ne na suka ma fils a mona ke Karine Ndumba Karine Tiel Karine Asuki yende fa ngane ma fils na sombele ya ebo ngane na boti sai koboti sa pe moi c'est ça garantie à vite koboti sa pe moi c'est ça garantie à bolingote yana mutu musu sai ka na vino po boti oba na mibale misato ke ne mais mutu ko ya fa ntso na vina yo peut-être pe bobote na ite ma juchage ya bana wana ya kotangisa bango ya ko organiser vie ya ba, ya bana na po lobby pe ba ko mabatu siko boye bisanga ke to loba nini ke mwana mwasa na za Ndumba na ba commentaire na nga na bémission na zo sala na omona ngo Karine ba misusu Karine Ndumba Karine za Ndumba te Karine Ndumba te Karine a divorcé na ma fils parce que ba comportement na ye ya mabe ya salité ya ntuluka ya kindoki ya bondumba po ba foulier amoni ke na komi mikolo ne na za boye na boti si Karine mwana assurance Karine a ko boya nga ite nani a ko sio o sala ka ngo med fois et suka ka entre yo na Karine au salaka yango med fois Karine na boyo Karine a lingi boyete Karine a supporta ka parce que balobi ke moi si ali bala il faut azala na mutema munene ya ko supporter makambo na ndaku na ye Karine a bomba yo combien de fois ma fils mami a bomba bo buzoba no combien de fois voir même ba préservatif mami azo mona ngona ba poche no atika lo sei la ngwe mission ta ezo souke la biso ngai maman na riete ezo souke la biso na famille Karine azo mona ba message na ba téléphone ya basi mususu pe ma fils eloko eza mabe na ma fils ba lobaka soki boy moi sa kitoko soit pe moi sa kitoko ma fils soki boy moi sa kitoko ke ne kozo moi sa kitoko na sa bino deja ke mobala kitoko bongaka na moi sa kitoko moi sa kitoko pa bonga na mbala kitoko siko yo yebisa ma fils yo ozotika moi sa kitoko na ndako poke nozole vilaine lokola manika ze longi misordor moi soki kozwa libanda kaka na poto bino pe bona ba problème ba choix hein ma fils ah si si ozana problème a choix musisa choix katana yo do musisa choix no esala ka choix Karine Mokonzi sil onyo setika liwana ba vilaine na ba vilaine ozo boya ozo tika mwana ya batu ya kitoko bala ki obimisa ki mbongo no tike na ndaku poke ndo zwe loko mwa salite. Nga na mbali me Hermon na pesa ka kondanasyon na biso moko mibali. Toza la kwa elobi na mba pedo balo baka toza ba pite de merde. Ozo mwono tiki obali obimisi nanu mbongo. To solo nanu. Obimisi mbongo bali mwasi. Ava nanu bali obande nanu konyo kwa manavi ya kikopinaji na mwasi wana. Kotele manaba kwen, kolandaye, kobenye laba telefon, kochaba megaba kredi ba nini, ti, mwasi wana komi ya yu. Tangu wa komi ya yu, ozu mbongo no depansyo kyo baliye, opese valer na misu ya batu. Okomi kozwa mwasi wana ozo tike na ndaku, alali na ndaku, obimi po kendo kolanda ba cheli, moko boi basi, moko bazanga tina libanda, pono la kisabiso ke, basi wana bazanga valer koleka, mwasi wana ndaku, no, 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 no. Soi bazai ki na valeur ko le ka mwasi na ndaku il fallait rotika signorita oke ne robala basi wana mais di fait ko yebai ke mwasi na yo ya ndaku il faut ta Karine il fallait fanda na ye il fallait fanda na ye yango na zolo baboyi ba chinois na ba chinoise tout la Chine populaire de Karine Mokonzi jour oyo Karine Mokonzi akozongela ma fils jour oyo Karine Mokonzi akozongela ma fils na zo beta likofi na ngai ngai bere rouge na lungwe mwana Karine moi na changer ba parent te mais nga na ko changer ba parent pe na ko sa Karine nga na banga raté o na zo sala h Mokonzi na zo lo ba yango les seules personnes o ya lo ba na Karine vérité za nga bere rouge sinorita jour o yo ko tenga makako zonga na ma fils na ko démarrer yo na bémission
Na ko démarrer kaka chez mon compte officiel na salle l'open mission que Karine Mokondi nenge nini yo ko zongé la père oyo abandonné biso pour que nous rejoignons moi na moi si moko azam monoko élastique monoko lokola suki lote si l'élastique o elemi déjà comme lokola lingwanda nenge aux initiatives ya ko fanda na les sa majesté boss du Mibelao kabona na ma fils abenga kate ko yambake na chomboté si s'agit de changer ba sim changer ba sim. Ah oui. Moi, je suis un peu valeur, il y a moi cité. Moi, je suis un peu de respecter moi cité. Au cas où je suis un peu de retour. Je suis un peu de retour. Moi, si je suis négligé, il y a un prêtre qui a été un peu de jumel, il y a une séparation. Tant, je suis un peu. Ma fils, si je suis un peu de retour, je suis un peu de Awa bokabwa nina mami. Yebi sanga ma fils. Zwa elongi ya mwasi na yo ozanaye. Poste to asala demisyon total. Omona nenga ozaba kritik. Mwasi ya biye, mwasi ya valer, mwasi o ya pensionnaire, o abotele yo mwana ifubo fana nae. Se sinorita. Toleka. Ya yeswa bande piso da sika. Ya yosyo mwona mwasi oyu. Ma fils azo wangana. Boss azo touti la tolo. Boss azo fio fio na poche. Na yako yembe. Oh yes oh yes. Na yako matis. Oh yes oh yes. Mwokonzi na tomo na yo. Yes na misa na kondi ma na joba. On sali nga bala mwe. Bah, le but est de négliger pour ne pas jouer. Ah oui. Les gens ont aussi 200 francs dans Zéla. Tant qu'on connaît ce mouton, c'est maintenant ça. À quoi le quota? C'est que les valeurs, il y a moutou, aux ala qui n'a été. Au royaume, il y a bah, après. Si vous avez un cas, il y a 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 Okoye basiko valer ya sinorita na maboko ya le sa majesté boss Jimmy Belao. Ah oui. Okoye ba valer na esiko et pas le sa majesté. Oh, okoye biso ke moi so banda ki kola ta chenette ya $100. Akomo la ta chenette ya $15,000. Moi so banda la ta bag ya $70. Akomo la ta bag ya $280. Moi si oh peut-être bando ti ke la argent de poche $250. Le la komo zwa peut-être 4 000 ou $6,000 y a argent de poche parce que yo on néglige qui est au lobby qui est étoile na esala. Nga na ebisa rabino que si nourrit aza toujours étoile. Étoile o e mataka babom barango na sa mesate. Ya un moni ki Karine azo pesa ka toujours makambo. Tokuta na le sa majesté boss Jimmy Bela o moninga igendinga mvandu. Boningezo kende bongo. A très bientôt, liba les eaux salama, liba la ya kafu kafu, liba la ya danger, ou ba rouba la nanaba norme internationale, mais to boy ben invitation. To boy ben invitation. Bino nyonso, ba chinois, ou bolinga Karine, bokota la liba la wana, en direct chez mon compte officiel. Papa mi a tembo, Francis mi a tembo, a kou ede bino, so ke monike, mwaye ou adere ou kota ou ta la durek wane zate. Ah! Maman, benga Nadine Mukendi. Ah oui, benga Nadine Mukendi. Peut-être tout n'est que Nadine Mukendi. Na ko sala nenge nini pona boy. Ou bien soit, na friza, mon long ami. Na ko sala nenge nini pona tala. Durek wana, ya Karine Mokonzi Zoleka. Na chez Mokonzi officiel. Po jour wana pe keba. Toko bloqué. Bon, moni ango pete. Après 3 jours, 4 jours, ne boye ote alango. Wane za ba stratégie ou tozo bongisa. Na ebisa ki binoke. Moi si y a valeur à bongaka na mbali y a valeur moi c'est qui toko bongaka toujours na mbali ya kitoko ezate ko zu bien so ko pese go. Ah oui o zu bien so ko pese go to zu a moi ko pese jesi na sens ni a moi ya ba go wono zu pese o pese jesi e sala makate sala makate mutu na mulongo na es o elo ba nango bango moko ke si tu es vilain. Si kalaka la mulonga ba vilain, so vous appelez vilain, si kalaka la mulonga ba vilain, ko changer te. Ah oui, ko changer te. Po sa na ngayi ezali ke, batu o nyon so bazo komela ngayi bere rouge, Karine a changé bo epona nini, Karine a komi bo epona nini,
Karine, il faut à changer parce que moi si il faut azala na mobali na ye. Moi si mon côté a kokotika na mukilo nzete azanga mobali. Té Karine Mokonzi, il y a Jimmy Bella opona Jimmy Bella wazo charge Henrietta. Arieta lobby pe akoki okoma mutu a reconnaître papa na ye ki ah Jimmy Bella wa sel sayinga tika pe na sunga papa na ngai. Yasuka tokeni. Na pesi mbote na ba enios oba soutenir na ngai na epsa ki binoke. Na la Chine, tu as deux boss. Tu as deux boss. Na droite, na ngai. Na zana le Saint-Majestin. Boss Jimmy Bella ou ya Karine Mokonzi, signorita la baronne, la patronne. Na droite. Na gauche, na ngai. Na zana le bitter de la prolongation Pinard Réserve. Papa King. Papa King, le biter de la prolongation Pina Réserve. Yango nazo tuna, Papa King. Beret rouge à lobby moto, eza 1450 $. Le sa majesté boss Jimmy Belao, moto na Kinshasa, eza na 1450 $. Yasika. Siko beret rouge à tambola ramakolo. En tant que premier fils, ya signorita Karine Mokonzi, mwana ya le sa majesté boss Jimmy Belao. Bah, bah, zo tout n'angaya wa yo za la ramwana ya Karine Mokonzi zo tambola makolo. Na zo tambola makolo po papa nan na bengita. Po nan papa king a bengite. Oyo papa king a repesa. Oyo le sa majesté boss Jimmy Bella a repesa. Na ko sale la mwen mission. Na zo kota. Na zo peeli bende na tangi. Chwaka, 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 chwaka. Na juli bende na bimisi na sali video. Na bibo moni ya ngoyo. Bo lobi tro na zo tambola makolo. Li bende ya ngoyo. Le sa majesté boss Jimmy Bella wa sombi. To li bende ya ngoyo. Pina Réserve, Papa King, le biter de la prolongation à Sanini, à Sombi. Ah oui, merci na baye balinga ka beret rouge, merci na baye ba conseiller ka beret rouge, et pourquoi pas, na pe sa mbote na ngaye vraiment clin d'œil spécial, hein, na le millionnaire en dollars, Papi la bila motema Jenny la bila. Ah oui, Papi la bila motema Jemil ya Jenny la bila, depuis les États-Unis, Papi la bila beret rouge yo azo tambola makolo beret rouge azo nyata makolo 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 do ba mission ndenge na za boso ba benga oyaka na bandali yaka na njili makolo na risque pe ndenge na zo démarrer boyoka gauche droite na ba rosimba ngate ponga na teti ah oui ba rosimba ngate ponga na teti ba omek gauche ngape na ozonisa mais papi la bila sala quelque chose pour na beret rouge. Benga mama Jenny la bila depuis États-Unis c'est longola 2 minutes 1500 contrôler beret rouge azali bende. Papi la bila motema Jenny la bila. Pourquoi pas je dirais un grand merci mon honorable Chico Bofasa Djema fils du bourgeois tête de série numéro 1 Baxela Kai Djema Nasuka le patriarche hein honorable Chico Bofasa. Et pourquoi pas n'appeler sa moté na son Félix Idrisha Lako un prêtre parmi les prêtres aux États-Unis son Félix Idrisha Lako. Papa Bola Mouleke Bele. Docteur Roger Kebi Motema, Madame Toane Kebi. Hein? La choupette officielle, Beret Rouge Yeyo. Et pourquoi pas, hein? Na Platini. Autrement dit, Nzombo. Plata, plata, plata. Beret Rouge Yeyo. Beret Rouge à Karine Mokonzi. Na Pesimbote, na Tati Monsengo. Zepekeno. Motema, Mama Christelle Bofaka. Hein? Beret Rouge Yeyo. En tout cas, cadre où il y a propre beret rouge à Obando tourner dans G8 et si ka ou bafandi sendu sana idéologie terrasse hôtel awawa boîte ezawa et si ko ngo fanda peno mela eloko ya calme ya malilo solola na mama na ba norme internationale net na Vancouver net na Canada ya kambangu mbangu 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 ti na G8 na mama Mobutu ba ko yamba yo okokuta na 0 81 Maître Claude, hein? 0 81. Maître Claude, Maître Moro ya humble, ya propre, ya swag. En plus, le colon n'a pas accès là, gaulois. Voilà. Maître Claude na G8, 0 81. Un vrai gaulois qui se respecte na G8 à Wasso qui oye bite tout n'a pas. Maître Claude na G8. Directement au monde, en direct. Beret Rouge à Karine Mokonzi. Merci na baye balingaranga. Merci pe na baye balingaranga. Ite ba chinois na ba chinoise. Bo s'abonner, bo partager, bo aimer, bo liker. Massivement. Beret Rouge officiel na binoye yo. Merci, merci,
libala ya Karim Mokonzi yango nde nayaki ko expliquer bino ndenge nini koleka bino bo mesani ko finga numéro na ngeza wana toujours na se bo finga ba epe bazo encourager bo continuer toujours ya ko encourager liboma na Karim la choupette officielle hein maman Jackie Vegas Bere Rouge yo merci merci maman Lynn. Merci maman Lynn. Nenge osala rapport na ngai Bere Rouge na bino yeyo na zongi ka na kati poto osola na Karim en direct. Tous abonnés biso tout chez mon compte officiel vous avez information nous c'est Karim Mokonzi la baronne nayeli susu toko bunda nan zoto te Big Up Fire.